Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabonner massivement, bosomba basavon, bosavonner, bosavonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bosavonner. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Mon cher, moi, nga nakoma na barelation ya makasi na vie. Mais c'est bien, dans la vie, il faut avoir de bonnes relations. Na koma na honorable Kajos Mafolo Kasindi, Oh. la fierté de Kisenso. Il est à Kisenso. Ben oui, ye non, aza honorablement élu, député élu. Navandaka wapi? Na Na banga Kisenso. oyo. C'est ça. Esika Ah, balongo wana te. bavotaki yo, Voilà. esika wana soki ovandi, c'est bien. Papa na Joyce Mafolo. Ah, c'est sa fille ou un garçon? Garçon. Ah bon? Manase Mafolo. Baza wana bango nyonso wana, famille Mafolo. Et puis moi, j'aimerais bien te mettre en contact avec un businessman qui vit à Durban. Oh. Le directeur DG James Ngonde. Ah, DG James Oui, il a Ngonde. une société, il vend de l'or, bah, diamants. Kombo oyo nayokango déjà. ICC International. Nayoka kombo oyo epai ya frère na nga moko Yannick Muteba, papa na Chloé. Mais c'est son collaborateur. Ah bon? Voilà comment le monde est petit. Ah, Junior, yo oza noir, olingi biloko ya noir. Mais non. Chapeau noir, pantalon noir, chemise noire, montre noire. Fier d'être noir. Ah. Oui. Mais mwasi azowumela. Mais elle traîne aussi, les filles en question. Basi kaka boye, yango nga nalingaka so na ndenge banda mama mwasi yo banda kobonga mavanga. C'est ça. Les femmes, elles sont toujours en na retard. 8 heures, lamuka 4 heures. C'est ça. S'apprêter. Mais attends, lamuki 4 heures. Osala liboso. Ah, vous avez en retard. Yoka. Allô, chérie Donna. Ah. Mais tu traînes, tu es où? Ah, mama, banda tovandaki wana, naza kuna, ami na ngai ya Junior auti Lubumbashi, aza na posa mona yo. Ah, yaya, oh Dona, yo nalembi, franchement nalembi. Otraîna epai na yo nyonso yaka zololo. Totraîne awa, il faut tolongwa. Oza nani? Na grande sœur, na grande sœur, no. Mais boya boya kasi Junior amona oyo, après tolongo, todéplace koto tia bato baomona mona baocheke cheke ngai. Ah, sala sala mbango, c'est bon. Ça m'arrange. Rapide kaka boye, abaoya grande sœur na ye bongo voilà. Là, c'est mieux pour moi. Abi. Mais je suis mal accompagné, je suis seul. Mais quoi? Mais quoi? On se connaît, mon frère. Mais on se connaît. Mais oui. Donc, hey, Junior, tu l'as fait. Mais non, la vie continue, mon frère. Mais c'est ça. Ah. Faut avoir la force. Dis-moi un peu, combien de kindenge? Non, Lubumbashi, nasalaki nazozwa mituka na Afrique du Sud, nazwa nango na Lubumbashi. Donc je faisais des navettes, donc j'étais à cheval à Afrique du Sud et Lubumbashi. Ah, donc nga na ya Lubumbashi na golf. Donc, golf. Golf eloko Gombe kuna quoi. Nalela yango, mais na nakoma te. Mais je vais t'amener. Ah. C'est bon, je te rappelle. Mon amour est et mon cœur, mon amour. Ça va? Yaya. Yeah, bonne nuit. Bonne nuit. Salut, ça va? Pressé. Ah, mon hier, chance. Chance. Ya toujours pabaki lelo na obima te, wana tosaka bacourse. Ya solo, yaya. Ngam na biso tobetaka tuku te, moki azali. En tout cas. Enchanté, hein? Donc, moi, je me présente, je suis Junior, l'ami de. De Chuke. Ok, nayokaka nkombo na yo, maintenant namona oyo Chuke abetelanga nkombo no aire nyonso, ami d'enfance. Ouais, depuis Lubumbashi, Afrique du Sud. Ah, Ye la dona. Ok. Grande sœur na ye. Ye pe bango bazaka balala. Ye la dozo. Dozo. Ah, ça me rappelle la chanson de Do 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 Mama na Do Do. Ya dona. Do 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 moi si kitoko ye. Ya dozo. Et elle la Black Line. Ouais, Black Line, Nadine Kabunji. Kabunji. Kabunji Walesa. Yeah. Non, perdre. Naki nde to totika jona tobanda okende na agence to récupérer babiloko parce que mare eza basolution yende atindaka bakisi mokongo et tout ça oyo akoma pape voilà Aza na poto mais azosala bakisi. Oui, aza na Suisse. Atindaka bakisi na ye via en ligne quoi. Donc naotaki kozwa ngo na agence. Mais tu parles bien hein? Merci beaucoup. Alors elle m'a dit nato accompagner epai ya Tchouké. Après ça on va rentrer à la maison. Mais grande sœur, la cause. Excusez pour la voix. Non, pas grave. Non, Grande sœur, Et nga pe ça m'arrange. Okoki kosengela nga mpe pa mare eve basolution kisi nga mpe na se traité. Oui, en fait, avec un traitement na ye eza pas comme le autres. Ah bon? Mokongo. Ouais. Oh stérilité. Ouais. Oh maladie nyonso oyo ekoki koendommage corps humain. Mère eve tala comment eza nini? Mère Eve, Basolution. Mwasi akumwa. Moi pas. Donc soko ye il suffit Ye na kaka Suisse, kobenga ye. Ana Suisse. Il suffit kaka kobenga ye. Tout à l'heure na pesi numéro na ye. Obengi ye asali kisi atindeli yo na agence. Okei kozwa. Nayoka déjà kombo na ye Santos Dijira oyo azalaka na Suisse ayebisanga lisolo na ye. Ouais. Et puis, j'ai un ami oyo azalaka na Liège, Dadou. Na kati ya terrasse na ye. Café na ye oyo babengaka la perle noire chez Dadou na Liège. Po atelema aserva ba client. C'est merveilleux. Ah, donc nous aussi ndeti nga nazwaka motuka d'Urban ti na Lubumbashi kokumba na volant ba Mais distance rêve ya ba milai. solution est là. Mais il est où? Viens, viens. Tokende toke retire. Yaya, bon, yaya, na ndenge mabe te. Nga moko motu nalingai bokende pa tete ngoma madame bovanda tokende biso nyonso misato tobimi. Viens, viens, mon frère. Ba, yaya. Doso. Doso. Beaufort, yaya. Yaya. Karine. Doso. Nadine. Nadine. Chérie Beaufort. Chérie. Oh oh. Ah. La donna, c'est Oh, quoi? bon, Ta petite sœur là. Ah, Beaufort. C'est une poupée. Hein? Ah ouais, ouais. Je l'aime beaucoup. Comment Moi, je peux faire connaissance hein, avec la sœur. Je me sens à l'aise. Non, il y a comme Wana boke tonga biso. Totonga te nayebisa nde likambo ake te. Aza boss malade quoi. Oyebi bien que oyebi bien que na colonel Mukwata. Nayebi kozala. Yebisanga soki nakisana mwa moke bono kende wapi? Yaka mwa moke te amona mbongo aza patron nde omoni bongo akenda badonielopesa nadi na sa sans esprit. Même pas kuna mambo besprit. Dona naza grande sœur. Yo obenda ye mike mike nayebi eza mpe na cope mosusu okotala nga na Nadine obi te napesa dona obi napesa Nadine. Mais les Kinsons, là, ça prend beaucoup de temps. Hein? Ah, ok. Mais donc, je peux te toucher quand même. Mmh. Oh, Nadine, ne sois pas jalouse, hein. Non, je ne suis pas jalouse, hein. La bière, monsieur. Mais qui sert ici, là? Monsieur, viens, viens, viens. Apporte la bière. Mokonzi, nga te motu nasali yango, nga nakopete jamais liboso na pembeni na yo. Eza le mosusu basolo mabe ezowuta libanda. Osalaki mabi. Oyebi na général ayukaki yango. Napetaki te. Oh. Eh, oh mère. Mère, mokonzi. Kamba yo. Frene, frene, namoni mama. Namoni mama. Zonga Oza ndoki. Namoni mama. Yebi te mama yanga kufa. Te mama aboti yo te mokonzi. Mama na. Hein? Oh! C'est fait. Arrêtez. Bakwa, bakwa, bakwa. Marche en arrière. Avandi na terrasse moko wana. Avandi na terrasse. Eh, na mibali bazosimbana. Ah! Oui. C'est fait. Démarrez. Démarrez votre. Kasi mpenza boye. Rembo. Loba se liloba moko. Loba se liloba moko. Babeta bofort oyo masasi. Nabeta joue masasi ngai ozomona. Naosimba Na mabele. Na mabele. Nobeta gaz awa. Batango. Nazobeta gaz. Modelo nazobeta gaz. Bobota yango. Bofandisa yango. Mama vanda yango. Jozo. Vandisa yango. Nga nazoyiba mbongo ya Mama vanda yango. Ekende na este. Na detourne yango. Naye napesi yo. Vanda yango to te. Mbongo ya masasi tobunda na gaz. Naza kodetourne yango naza yo opesa yo. Napanza yango. Napanza yango. Napanza yango. Napanza yango. Nabeti deba likolo. Adopte basoda bateni nga ya kodevie yango naza kopesa yo ozokende odendela yango na mibali mosusu olinganga podibo yo ozondima wi yo olinganga podibo ozondima wi yango wana osali boye olinganga podibo yango osali boye modeo te nabeta gazi nabeta gazi nabeta gazi topanzana nabeta gazi Ala bobota yango. Bobota yango. Bobota yango. Bobota yango. Napanza yango. Napanza yango. Napanza yango. Opanza kwani opanza wana tindi opanza ngo topanza ngo osalela nini modeo yo oza wana mpo na kokengela ngai na biloko na ngai koma mwasi na ngai akoki kodetourne yo ozoyeba te oza kaka bikola ndenge nini pesa arme pesa arme mujue mujue takufunga we yo sofe kita kita takufunga masasi moya mia sana hapana ujue ujue mapendo modero yo yo wabie nabima yo yana natubula nao bapine o uyibake akuna kanda kende ozongisa wana ka kende ozongisa yango demare Fabrice Lisole na na Paris abengaki eh, ye na Julie Tokundi na Londres eh. Abe baotinda bilo mo boye tozonka na mwa moyen te asebe makasi abi eh, mama ma Stephie ovanda abenga bien ah, mama na nga kaka mutu abokoli ngai bonga mutu nazwi yo mokie boye Osali nga tati te. Koko na tiaki mai ya fufu ti. Nganda eza faible oui na tiaki mai ya fufu. Ngai nalingaka lokola klima ezali boye mwa mai na ti oti wana libumu esofe wa. Koko dialingi eza na ye alingaka ti te alingaka fufu. Oza malamu. Nini okalme bo nini? Te eloko te. Yesu na alieta kanisa yebisanga nini? Nazokanisa eloko te. Bon yebisanga na litoyi Ela mosusu aza kokanisa ndeko na ye mopati. Oza komona lokola oza alese te. Te naza alese. Te mpo na alie te. Osola na ye. Yebisa noki alia te. Koko eza faible, koko na biso koko eza faible na TMF. Azalaka malili malili. Akoyo bango bato na bandundu balula fu. Eh, ako na mela fumbu alobi na soki fumbu alobi na mela fufu. Bango balingi misili na mifungu na misoko. Biloko bango balingi kobolola. Mingi mingi toka mingi. Mingi. Wana bandundu. Nalinga yango te, lingo liango te. Biloko wana ezalaka malamu te. Ezalaka bandundu balingi biloko wana. Biloko na bango baliaka Bandindi wana. Ezalaka bindindi te. Gimonoka alingaka kolia biloko wana te. Mindindi. Olikoti misanga. Nini? Boye? Papa za. Leon. Okoti. Atikali kuna. Asiliki. Asiliki. Po tomoni mwasi na ye likangu wana na. Tomoni mwasi na likangu wana na ba. Na mobali mosusu. Tant toyebisa ko ke toke voyage tokenda voyage te. La jeune fille mo ndako kuna afutelaka ye na kombo ya Kango. Nani papa? Wana nayebisi yo misuka. Modero. Misuka. Mwasi wa bandeko ne misuka. Asali nini? Asali nini sikoyo tomonaki ye na likangu ye asiliki alobi yo ndeni ngai naza garde mabe likangu na ye akozala na bar ndenge nini atie munduki boye ale kimi yango na Mama kolela na mtie. Okela nini yango ya mode nini yango. Nini ya na yo ozokumba nini? Toke. Nasimi masasi. Mwasi na moto. Ngai simbi. Ngai simbi. Colonel aboyi c'est pourquoi colonel azolela ngabi ah bon master p ozaka mabe toko boma papa opesaki ata mwana papa toko boma mbeba kota na boyi colonel atomoi lokolo abe abeta gaz abeta gaz mpona nini obeta gaz tonga mpona abeta gaz gaz oyo wapi gaz wapi akobeta mais gaz na ye abo colonel ngam nakobeta gaz yo kobeta gaz asiliki lisusu mpona nini nayebisiki ngam nakobeta gaz nalingi na panza ya likangu na ye aosalela soki na nyonso mbali wana yo osali nini asala nini akutu mabe soki asali wapi Mpo nini yango mpenza fongola nga moko na bimi totyaka fongola awa totyaka yango awa eza te nabimi na fongola te. Est-ce que oyebi nyonso c'est à cause de toi? Question na oloba korepondre nga na te yoka ngo nano pardon telema na place moko ndenge odendadenda esanga chevauchement ba parole. Tokende kozwa biloko ya mare eve apres tokende na chez mbongo orle nzeko tozonga ndako. Balingana bilanga na bango sipi na kota te. Omoni bango lukelinga na ye junior wuti nimero wana ezoleka te. Ah, mukwata azokangi ndako bango mibale na camarade na ye wana baomonana te. Batika batelefone na bango, batika batelefone na bango, soda na libanza na moto nde bakimaki na batelefone etikali na etikala na mbe na libanza. Soso osalinga mumpwani nini asalelaka yo te la dona yo nga naza kuya kupesa yo biloko ya basoda madesu basoda bakuku kulia nazozwa na yo otiango na provision ya ndako na bino. Lipapa olati oyebisa eza mwasa colonel nani? Mwasa colonel akoma otambwa na ya gome. Ba docteur ye lipapa oyo. Me ngai naya napesi ndeko ya mwasi na ngai. Saki oyo ya fiston oyo. Mi bato batambolaka nango? Hein? Izala mbala suka nakanga yo lisusu afraka de bar. Ozoyoka ngai? Mokono okanga yo afraka de bar. Dose nayebisi yo na osala boye. Nazwi liboko. Na stage a. Moto ya boso na komeza na yo. Na kobeta matani mpenza ta! Yaka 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 na fene na kuma yo. Yaka na fene na kuma yo. Akase. Na kobeta yo mpenza na mbungu. Wana si kobuma yo. Nazwi yo la donna. Wende mpe na obetelo. Na kobwa yo la donna. Wika ndenge obolami bongo. Na kobwa Pia. Ebongo yo. Yo. Kaka ndenge otelemi wana. Na kozwa kaka gachette. Ozokoma gachette. Telema telema na yo obeta. Na kozwa gachette. Na kiyo yango awa. Na fini bouton. Stop! Après nga moko na misali. Ah! Papa Kindumba, merci pourquoi papa ta papa na ngai alali lokwete pourquoi zoba olukaka moko moke oboya mama na ngai omeli masisi omana mwasi moko te te papa nde akufi lokola zoba nzambe na ngai kare duka na afrike esila eyokani wana abengi ye kare duka azondima te e papa okufi likolo ya basi. Mokwata bokilo na ngai. Olongola moke nini olaka nini? Moke nini ezalaka bien? Tata nake, tata nake. Akufi kaka papa akufi likolo ya basi. Toyebi te papa alali boye baasuke biso soki bakangai mwasi ne makangola na biso bangala okolia ndenge nini mokwata batika otala na morgue mokwata mokwata toke kuna na ndako atanga ezaka na ndako papa kufi liwa soni mama naolela tani botikanga nakoyila mbongo tala na abete matati mokwata. Bapesi basoda bateni. Opanza kwani opanza wana tindi opanza ngo opanza ngo osala nini? Coupe. C'est bon, non? C'est bon. So opanza wana osala. Kama yo. Yana na tubula na ba pneu kuyeba ke hakuna kanda. Kana kuzungisa na ka. Kana kuzungisa ngo. Démarrer! Coupe, merci. Omona bana mike okata bango te olonga bango tata yo momema. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Hey, yaya yaya oye Yesu eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu eh. abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu eh.